Il y a une association. Tozali awa pour na boye bisabino. Dengue papa tindinga ya lobi kende pa bande konayo. Yebisa bango force bazali na yango. Na lingi lisusu batanda maboko te. Muto ya mi yebi ami salaka. Maloba mokonzi maloba na ngaite. Bota ngo be tikete pamba. Bino boya boye pour na kamere. Ata bolinga pour boye ako sala kamere ya solo boye to boye te. Amen, kana kamere. Kamera ko pesa biso moto. Kamere nda ko pesa biso to mona na miso abatu. Tomiko sa te. Tomiko sa? Tomiko sa? Fidélité, loyauté. Et
Elo konde tambu saka la politika oke musika. Ndi ma pasi yangonga oyo longona mokonzi. Ndi ma pasi yangonga oyo longona kamere. Kamere apesaka. Oyo ba yebi yebi onyoso bo yebi yeko le kangai. Kamere apesaka mbongo ya suka ya poshi na atika ima boko pamba. Kamere zonga kisi ma 2018. Atika mokonzi amboka Felix Akamba. Tolobi ete. Neti Mokonzambo Kalobaki Azali, homme intègre, sérieux et correct. La République a besoin de lui. Nali kamba dossier na ye. Na koloba na bino. Biso to koloba lisusu. To koloba lisusu. To zai kotala. Soki mokambi ya mboka, magistrat suprême. Alobi ete, moto wana, bino bo condamné ye, bo pesye, sanction, songo to pakala. Mais il y a un amour Azali innocent, mais correct, intègre. Et lui, comme un jugement, les Antina. Les Antina. Donc, on se l'a dit, Michel Abiso Tata a continué au Kamba, au Pesson, à Yama Boko pour l'amour qui est libre. Nayango Wana, au Tandalobo, à l'association, il faut aussi la boue. Tu combines en zélo, ben moko, tu ne connais pas Tata, au gang et l'angaï, tu fais ça qui message au comité. Les alités, on n'est pas à Songolo, on n'est pas à Jean-Claude. Awa, à part le secrétaire général Billy Kamba, les 5 étoiles, n'a qu'au sein à toi, pète la moyenne, on va aller à ma bonne comme à Kalfi. Billy Kamba, Billy Kamba, 5 étoiles. À 5 étoiles. Billy Kamba, 5 étoiles. Aïe, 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 aïe. À comme une à 7 étoiles. Maréchal, hein? Voilà Maréchal. Nandimi Yango. Merci beaucoup. Alors, Nalobi pour Ebandeko, association na ye penza na pasi na motema. Tozalaki na Kinshasa. Bakangi mokonzi. Tomoni batuba ko la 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 la. Na bamuki tonga moko na bisi mokonzi, mais ba association balinga ko mingi bazali wapi? Alobi na ngai ozala ndikisa. Sala na bango, nena sali marche à Liboso, et longona baninga, yaba association. De côté les manions, soyango, wana. Na bobongo li makambu na UNC, nenge mokonzi Billy Kamba ya zui, e bonga, na mupepo ya shikaye nango, mokonzi abina pesa yaba association, po ye mutatela ki bango, Liboso. Nandimi yango, na bogunzami, de, alobi nanga li susu, batu wana, bilombe ya batata na bambama. Ba ye bani na ba quartier na bango ba memaka ba ba ba, ba poua ya batu na ba quartier est ce que ba koki ko bongo a mate ba ko mape ba kambi est ce que na kati na biso na senara senare masok cellule nationale de relation avec les mouvements associatifs est ce que biso et lo koni ne sangi biso to bi misaba député ezaba député papa vital kamel ezaba député ya INC mais et lo koni ni ezangi biso Nalingi na mona ngayawa. Na mona bato balobi bango bakobi ba député. Botika si pa batele manam na mona bango. Kaka nenge to fandi awa. Nani ya moni ke ya koki. Obangate. Balakisi. Na lobi li susu. Na mosala bozali kosala. Tango ekomi. Oh, INC. Nayo ki ba ebi singa na cordo. Tango ya ba election ba chaka. Batu ya ba association te na lobby est-ce que tango wana bozalaki na coordonnateur national hein est-ce que tango wana bozalaki na coordonnateur national hein le lo nazali porte o ese fungwama et pa na bino et pa ya tata vital camere nyanya vital camere nyanya vital camere nyanya vital camere nyanya vital camere Comme kate tokosuka mabe bomba nyoso ya yo mosolo bomba mituka bomba tikela biso nani kaka ko ye lobi na eliki anazana ngo akosala na kati ya ba association na ye masekite na longwe Kinshasa na matina avion na ye awali sekite na lobi boye Bandeko, Moussale Bandi, Sikoyo, OEC Banda, Botala, Bino Katina, Bino Moko Moko. Au vu de 2023,
oh ya moni azala ambition oh ya moni esengeli ete na isika fandi azala kalide na bakati ya association boko kipe kotala na bakonzi ya association na bino ponga na kota des ordres te na inde ko kobisa ordre bakonzi ya association bazali pe na a part bango moko o batelemi ya bilomeli bali na kosenga papa cordo atelema o betela pe maboko. Bakungu et jeune. Bakungu et jeune, il y a APVK, président national. Téléman de Kora Pesa Mbote. Nalobi Boye, du Kambounion, c'est à la Katobengi, na moi tangu ya Kulambuka, et tangu ya Kusakana, et tangu ya Kusola Makambo et Tali, ou à Bengamo sérieux. Batata ba maman Nangai, maman ma baba. Il faut tout ça la moussala. 2023, tu bimis ça député na bison na cellule. Bon été. Oui. 2023, tu t'en dans le bon côté, mais battant de la bison le bon. Le bon côté. Et l'obé, hein. Vous n'avez pas ministère. Côté Zamouké, ma petite association. Vous n'avez pas entreprise. Mandataire à bimité. Pouvoir, oh, on est qui. Nous avons commis la commune en prison, ils allaient passer, mingi pour la biso. Mais nous avons facilité. Nous avons facilité. Caméré, caméré. Nous avons facilité. Caméré, caméré. Nous avons facilité. Caméré, caméré. Nous avons facilité. Caméré, moi n'a fauciné. Nous avons facilité. Caméré, moi n'a constanté. Nous avons facilité. Caméré, ya Congo. Tosa Moussala, Naeko Lambusabino, Yo lobi aux amours de l'association. Totangi loko la SVK, Missisa et Linda. Aux amours de APVK, aux amours de Colombe, aux Alakanaba tout en Mounioso, aux Sunga Kabango, Toko Zong et la Bango Koloba, Bissonde Batunabino Terre, Natangwa vote, Toko Aligné Batunabiso. Billy Kambale a lobby 150 députés pour la INC. Bisson la cellule nationale, comment vous m'avez dit, vous la INC 40 députés. Ah, Ngaï la lobby. La 150 députés, vous m'avez dit, 40 députés. Faut qu'il y ait un lobby, 8 ministres. Et ministre Mokaza, 8 députés. Bako 4 la BISOP, 4 ministères na BISO, Totie Batata, ba Mama Bandeko. Bande konanga politique, eza ilo kakousa nango ba jete. Soko yena politique kolegisa e, o kolegisa e tieko, ngonge kosila. To fungola miso, to zui benediksyon ya tata, mbala liboso a lobby, na tie coordonateur national. Nga ipe nde konabino nazali parfete, mabe to malamu, bondi mangai. Kote ya mabe, botali singa nzela. Kote ya malamu, bobete ngai maboko, na kende liboso. Na kosilisa ikambobe moko na yina loba moto ya liko continue kotanda maboko atanda yango biso na 2023 tokobimisa ba député provinciaux na nationaux na kozonga Goma na kozonga lisusu na koya tokotala na général 5 étoiles
total à la génération 5 étoiles. 7 étoiles. C'est étoile, baby singawa. Billy Kambale, on a fait pour son beauté. Billy Kambale. Nekoana zombie mon pepe na parti. Billy Kambale. Oh, to bengi camériste. Awa biso eza kamere. Ko ya biso makamu sou te. To finga kate. Mais biso ezali kamere. Nengowana, je suis sûr et certain. Moussala et Kosalema. Vous allez aussi ça awa, nazali kosenga les 12 associations bazar répertoriées. Ba misusu ba yete boye longo na biso. Ba bazar répertorié 12 associations na koyamba bino na hôtel place na Fandi. Pour na toye banéri to sala comité provincial. Nayewa kosala pe nazwa ba kombo ya bandeko 12 par association. Bakambi ya association boye la ngai 12 kombo. Na association moko to sala comité provincial. Bolandi et kozala force. Ba o bazala ki nommé bazali niveau national. Sikoyo ma belenyo so pe kana ba konzi nango direct. Na ebisi mo konzi alobi ndio mwana na ngai kende ozana bénédiction na ngai. Yebisa bandeko basala musala. Merci. Musala ne futaka. Il y a association à Kotanga 1 SVK 2 KVK 3 AVK 4 APVK 5 Je suis VK 6 HMAC 7 La Colombe 8 DJK 9 ZPD 10 JMK 11 VKV 12 SDCD. Mais très bien, le cadet de la, du parti est là. Yakanango. Le cadet du parti. Le cadet du parti. Ouais, combat association. Combat association. Ils ont fondé un héros. La pression bénédiction, il m'a pas molé, il y a 12 personnes. Ah On a totambula en ordre. Vous allez quoi n'anga batata la baba. La baba va la mama. Musala oye sengeli to zwango sérieux. Lobby to kozana bo kontina biso moko. To komemela papa vital, to komemela secrétaire général Billy Kambale 7 étoiles. Tala biso na ndenge baba ndenge komona biso pamba. Ba association to bimisi 40 députés yangoyo. Ce qui est ok, pona kosangisa batu balanda kabino pona koloba bayoka kabino ebongo pona kozebonga ya leta nani akoboyela yo alo na mutindo wana tangu tokokoma pembe na milulu balobi bazwaka soutien te seja alobaki awa to alingi asomba imprimerie bastratégie ebele balobaka te mais tour oyo tokotika moto te bato oyo tomoni ya biso oyo barataki ba élection na 5000 voix. Ba misusu ba bimile lo. Bandeko boyebi pe bazala bandako. Oyo ya biso ya ba association tokoyana bango. Oyo na bengi na lopoto balobaka je ferai, je mettrai de tout mon poids sur la balance. Na kotia kilo nyonso epai ya tata. Na kotungisa telefone ekolela kolemba bya tochumani pe. Kotungisa papa olobaki na ngai kuna ba association na kipe. Tala nga na elio lista ba association awa. Na elio mukumbo pesa ki ngai. Na suka na yango papa akoseka
alobi merci, merci na ba association. Ba tupe ba kwa bisa biso, bonso la biso moi 5 ko. Bonso la biso moi 3. Na yango wana na kusukisa wana pona opesa maloba na ndeko moko to bibale za mutuna. Potokata na tondi bino lisusu botondi to kusukisa nzembo wana kaka. Na lingina le baboye na kusisa te. Je suis un homme politique. Azali moto ya musala na politique. Na lingina ye bisabino Goma ezali na état de siège. Boyeto boyete. Na kopesa pe toli en tant que citoyen oyo alandaka mibeko ya mboka to respecter état de siège. Na koyate koloba na bino botambola libanda ya mibeko na kozala tata ndekope mutinda mimabe ya pacificateur. Tovanda na ba communauté nyoso na bolingo. Bolingo nde salaka. Mena kosukisa koloba. Tofungola miso. Tofungola miso. Miso ya kokanga toko sila. Miso ya kokanga toko sila. Tofungola miso. Pona makambo etali. Awa eta d'urgence. Kuna na parlement, commission moko. E yambaki. Commission de défense et yambaki ba doléance nyonso ya makambo ezotambola na ezakotambola te bango kuna ba kotala yango pe na ndimi ete na ba politique misusu ba yi politique misusu ya Goma pe ba kolandela mais na biso tozali ba congolais na sengi na bino kimia ezala na sengi na bino bolingo ezala to fungula miso pe na sengi na l'état asunga pulusu. Merci. Asunga Poulousou, ma pesa ma coquille, on a Poulousou à battre la bisso, armée battre la bisso. Et Zali Mala Mouté, Bande Kobako Bunda, ma coquille mouké, Basinanda Kunzala, Bakama l'entretenu, Nyon Souan et Zali Mala Mouté. Tomoni deux ans à pouvoir, Batoupe Bele Batori Banda Kwasika. Tomoni deux ans, non, na Kretia Gaga Mouké, Boli Mbisangaye. Tout le monde est déjà à pouvoir, parce que je suis en train de me et comme il tango pe, tu es comme bon, mon bon to linga mboka, ma tata, ma maman, bande kobana ya kamere, na kosuki sawana pona koloba ete, biso, tozali, na elikia, elikia nde efe, elikia nde epe misakamutu, elikia nde epe misakamutu liboso. Liboso na pesa maloba na kotonda bino akombingi botondi patata ba mama na zai na esengo mingi esengo etondi ngai vraiment mingi na pesi bino merci na kombo ya tata mokonzi Vital Kamere tokozwa 5 questions hein 5 zai belet on a diminué 5 coquilles. Ok, donc on doit 4 questions. 5. Bon, on a le bac 5. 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 Boye. Boye. Merci beaucoup. Alors, on a le bac 5. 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 On a Tata Vital Kamere, Basalingaï, observation, Balobi Tata, aussi sur Tangi Bande Côté. La bande au Bena Bolibisi. Bolibisi! Bolibisi! Maman, vous allez coordonnatrice? Maman, nous allons au Kumu, Yako, Télémissaïo pour la Poussenga, merci, na Kumu Tata, mon côté Vital Kamere. Dans le biais était Nangongona Kolobanasengi, monsieur le chargé, le vice-cordon chargé d'administration, mon ami Balé, il y a comité national, Akoma Kombo Nayo, et il y a une réunion pour Nato Kokape Kozwa, mouvement Nayo associatif, na ba délégué Kuna, tout ça la Momoko. Merci beaucoup. Ah, maman le bien appelé journaliste. Donc, Nathan Goupé Wana. Ah, ok. Nathan Goupé, eh, nous sommes à la maison, n'est pas la coupante à sang. Vous êtes. Merci, Mingi. Bon, tout le monde, monsieur Zali. Bon, tout le monde, monsieur Zali. Comment est-ce que la maman m'a beaucoup mis ?
Kambo mama lobby ezali ya motuya ezali très important ezali di kambo ya solo mena nina bisa mama boye soki omoni ngai lelo pe wana goma kamere azali otobengi ya Congo mokimba ngai nazali mukongo na lobaka na koma mukongo ya walungu Biso tozali awa Papa Kamere akobima Akobima Papa Kamere akobima Papa Kamere akobima Toyebi Tozali bana etike na nzoto mais na molimo pe na mayele te Amen papa Soki tata azali na bomoi Bayo kakaye, ye moto akangami, ngai baebi ngai bien. Avana ya, bapesika mama epio, wabi ko panza mingi te. Ko panza mingi te. Nena laki bino, tolala kapongite pona likambuana. Babaki seli ngai. Baba Kiseli Bisso, général 7 étoiles. Ah, Nzambe, Zolo Kumo, Billy Kambali. Donc, Nengo, Bola Likamba, Papa Vital Kamere, Bobangate. Soki Bomoni, Amoko, Tolali Boye, Seke, Sina Ezali. Tozali Kolo Tate, Tozali Kola Late, Ezali Ba Stratégie. Ezali Ba Stratégie. Awa Ba Soda Ba Telemi, Mbui Bazali. Babanga yelo kote mbula kake moyi mayangando tokukota Kamere bando kenda zadi na zadi Kamere tosukisi wana zadi tobina muke Kamere bando kenda zadi na zadi Kamere bando kenda zadi na zadi Kamera kokamba mboka suka suka kamera kokamba mboka nakopesa sikoyo mama moko to tata moko yemba na banzembo ya awa ya Kiswahili to bina ibongo to panzala nani akozo awa mama pole